kanga bango fachi na lobi kanga bango miyibi miyibi nyoso oyo bapiye na 18 ans pozo kangama arbitre lobi nini miyibi nyoso ba détruire mboka na 18 ans bozo kangama na bino. Merci bande konangai, merci batata ba mama na tondi bino botondi mukolo mwalelo le 8 décembre 2020. To se retrouvé na bino lisusu mukolo mwalelo na émission na bino bolingaka mingi ya arbitre ya peuple. Oyo ndeko na bino bolingi mingi bolingi émission na ye arbitre ya peuple Daniel Kabeya ngayo yo lisusu liboso na bino na pesi bino bambote belé ba congolais belé nyonso bo se retrouvé libanda ya mboka na pesi bino bambote belé na pesi batu nyonso bazana na ville province ya Kinshasa. Na capitale na biso awa na pesi bino bambote belé mbule beta ki lelo vraiment depuis tongo depuis butu mbule beti vraiment makasi eye ko kata na 13h bande konangai na sepeli ko se retrouver liboso na bino lisusu na ebi ke bolinginga mingi mais na kosenga na bino bo s'abonner massivement na Elite Télévision bo s'abonner bo s'abonner. Merci na batunyon so ba komelingai. Merci na batunyon so ba pesinga ba félicitations. Merci na batunyon so ba komelinga ba lobi arbitre vraiment. Batu bakati ba sifflé ba ko ko sifflé de suite. Laissez l'arbitre atikali da sifflé na ye pour na ko continuer toujours ko sanctionner bande konangai. Pourquoi pas na arrêter siffler siffler ikoti kala ko zanga te siffler ezali wana na continuer ko sanctionner ba o bazana mutu mangongi. Merci bande konangai bande konyons o bazali kolanda biso na niveau ya France Belgique na pesi bino bambote belé na niveau ya États-Unis na pesi pe bande ko bazana ba Congo na pesi bino bambote belé bande ko bazana Katanga précisément na Lualaba na Kolwezi na ville provinciale ya Lubumbashi pourquoi pas bana ya Rouach pourquoi pas bana ya ville provinciale ya Lubumbashi na pesi bino bambote belé bana ya commune ya Rouach bana ya Wenze ya Zambia bozali ko komelanga ebele bele ezo salanga pe esengo vraiment makasi vraiment nazana esengo ya ko se retrouver na bino lelo to kobeta masolo bande konangai boyebi ke lelo bomoni elongi na ngandenge ye ezana kanda to kobeta masolo pièce contre pièce na mai mazali ko leka na niveau ya ensemble national ezali e makambo e ye mabe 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 makasi vraiment ma bunda oluki ba infraction okokota boloko. Arbitre lobi nini ma bunda okokota boloko. Boyebi ma emaleki lobi na oyeleki lelo. Toko beta toko bandela na problem oye bandaki lobi. Ndenge bo mwona ki bo komelinga ebele bele bo tuninga ima kambu. Yandenge bo mwona ki ba kombatan ebele ba nana katia hôpital. Précisément bo talaki président ya force du progrès. Oye ba bengi mwana mboka ndeko nanga kulutu nangai. Jeko beya. Azalaki na kati ya hôpital wana bomona ki pe vice-président ya ya fédération Ligue des jeunes ndeko nangai Christian Lumu Lumu bazalaki wana na bande ko ba combattant ebele pourquoi pas ba motocycliste oyo pe ba kweyi na ba victime ya lobby ba botoli bango ba moto bazokisi bango bokotu nangai ki arbitre banani bazokisi bango eza groupe ya ba ba kulunaire, ba bandi a machette, na ba zete na bango. Parmi ba kuluna wana tozana bat auto identifié penza bien. Yali boso ezali, oyo bo yebi, oya tumba permanence, asala ba événement ebele. Ezali ndeko chaleur, chaleur, chaleur kuluna, azali wana bo mona kie na bilili. Botala ki ndeko mousous auto identifié pe bien. Tomoni ndeko moko, oyo ba bengi jamene, jamene. Oyo avanda kana niveau ya mikondo, mwana ya mikondo, kote ya marshal, to yebi bien. Yonde ko chaleur, to yebi eska ovanda ka ozalaka na kasavubu, uto soki na kauka, to yebi bien, ozana kasavubu. Oyeba ke okwasime babiloko na yo, misala no ozali kosala, bo zokisaki batu natangu wakala na opposition, bo salaki mabebele. Melokola bozo continue. Boye ba ete toko zala na bino tina suka toko tikele bino placite s'il s'agit ko sala nini po mboka na biso ezo deliverance totale toko sala yango toko lembate toza determine toza toko beta nzoto na nzoto toujours po
souhaite que mboka na biso e démarrer mbokoyo e moni passe pendant 18 ans mbokoyo batu ba souffrir makasi ba mama na biso ba papa na biso bana na biso ba souffrir vraiment makasi to kokokolia ya malonga te insécurité totale courant na mai ezalité makambu nyoso eza passi banda ku yakomata nyoso ezali passi na Congo elembisa kibiso yangwana to telemi na ba délivrance na lolenge nyoso pointe ke mboka oyo ezwa délivrance totale to yebi ke l'air balongola ka milimu mabe e kendaka na malembete ezalaka pe na résistance mais to yebi ke bokosu kanabino to ko beta pe masolo na mayematalika kalobi wana ndenge ilunkamba ilunga wa lunkamba lunkamba wa ilunga akendaki na appel ya chef de l'état bakutana kina chef de l'état mbunzu na mbunzu botala ki ndenge ilunga wa lunkamba ndenga zalaki ko tambula lokola utuma na kanyunyuka kwa bakatubamba ko etuko kanika tukasesa bwa ko keba sek ki mu lunkamba wenda wenda malaba. Merci beaucoup bande ko na ngai to ko vande la dossier ya mabunda. Donc vendre le dossier à Mabunda ndé toko beta yango pièce contre pièce leur nazali ko yebisa bino awa e yindi lisusu e yindi na ndenge ya kosakana te. Merci beaucoup toko loba pe na ba colonel oto zali ko suspecté oto monique ba osala musala ya malamu te général Kasongo vraiment il faut sala musala bozali ko protéger faut ko protéger population peuple ba kenda ki lobby. Pourquoi pas peuple bakenda qui n'a parlé parler du peuple bakenda qui pour accompagner ba député na bango mais bande ko ya FCC ba ya ki ko salani ba ya ki pour accompagner siko bureau na bango oyo ya kingakati o balobi te kingakati ko yati siko policier yo soko moni ba ko telemela peuple o azali ko telemela mabe o kozala na ngambu ya nani to tuni mutuna. Général Kasongo répondre biso il faut otala mutuna yo Carlos Carlos nazolo ba Carlos Carlos yo yo lokola presse ata ezayo ndeto zali ko kebisa yo keba na yo basakana na peuple te. Général Kasongo tala likambo ya Carlos Carlos ozali colonel keba na yo basakana na peuple te. Mukolo mususu tozalaka na yo kaka na makambu ya ba marsho oyeba mituna o reponda ngai oyebi sangai ke omona tozalaki na mobutu mobutu akenda biloko na yo betaki me oyebi misala oyo osali mukolo mwa lobi na makambu zalaki oyebi sa bakombatan nde tokoyebi sa yo ke bakombatan bakolembate peuple congolais kolembate makambu eye mabe ti mboka na biso ekozwa délivrance mboka sezwi délivrance mokonzi ya mboka sia boyi nyonso boyi mabala boyi nyonso. Tokabwani na ndenga kusakanate. Merci beaucoup bande konangai. Ndema kambo toko solo na bino mukolo mwalelo. Oyo ya bino alibitra bongi selibino poto beta yango. Mukolo mwalobi. Tozalaki na ba peuple kongole. Tendance nyonso. Ya ba parti politique nyonso. Ba kendaki koko kende kwa kompanye ba depute na biso. Oyo ba kendaki. Mukolo mwalobi. Na pale di peuple. Mais bon, moi, makambo salemi mukolo mwalobi. Les lotos se retrouvé. Makambo to mona ki na opposition. Bazala ko beta ba kombata ba osala ba n'importe quoi. Et zo continue lissous. To yebi si bien la police. La police ozali ko sala musala pona ko sécuriser peuple congolais. Boza wana te po kanisa kete. Pete na zala ki na ngo na zwa ki na PPRD. Uto na zwa ki na kingakati. Il faut na sale la bango balam. Non. Policier oza wana pona ko soutenir population. Population en zone de changement d'esca pour protéger. Mais comment? Pourquoi on a pas civil na ba arme? Ministre intérieur aux Awapi. Ministre intérieur. Général Kasongo. Général Amouli. En tant qu'inspecteur général et à police. Patron et à police. Tala makambo bien. Civil a koko zala na ba arme ndenge nini. Bandeko oyo toko tike la bango esika te. Toko bete bino mbunzu nzoto na nzoto. Tibo ko lemba. Tibo ko kanga mandefu ya mutu na bino.
Tokotika la kabila place te, kabila ozo kangama au, kabila ozo kangama. Arbitre lobini, kabila ozo kangama au. Na batu na yo nyoso, o ba yebi ke ba tumba ki ba kongole, ba tumba ki ba permanent, o le ba continue ni sus ko beta, ko buka, bozo kangama au, au, au. So ki l'état s'en charge na binote, biso peuple, to côté le mapo, to s'en charger na bino. So ki l'état s'en charge na bino te, atali makambo malamu te, na yebi si bino bien kye, biso peuple, to kosi la nana bino. Ezanini. Ezanini. Moko ziambo gazaka kamoko. Armée zana maboko na ye. La police zana maboko na ye. Justice est là, ma boko naï. Population est là, ma boko naï. Mais on te veut vivre. Debe te veut le babou en dire avant de boire. Moussous se zana katia kolek. Eh, malamouté. Eh, ça malamouté. Baton à tangiba, combo, baton à tangiba. Ba, jamais n'est. Bon, ça va trop. Bon, bon, kabo, bon, ma. Ba, presse bino misalani. Yo chaleur. Ozo misalani. Tokolanda yo national tokolando partout bisekanyos. Na eska bazo chayo ajidor tokolanda yo partout. Tokotike lo plaste. Mbogo yo efse sa yakana ngote. Peper da yakana kongote. Peper de okote ki Kongo. Nemo okote ki Kongo nde okokende pe okotika Kongo. Mama Janine mabunda mutoko sa yote. Ozo kende. Pe. Na babilo ko sali na ba violation mususu sali yeba ke mama ozo risque ko taboloku. Lere biso tozo bunda pona nation mobimba pona 88 millions bino bozo ke ndoko bimisa ba individu na bino baza soki 30 soki 100 boye ko bimisa bango po bo pie bango ba 10 dollars ba 20 000 ale ba ko bundisa peuple congolais. Boko buka, boko beta, boko sala nyonso ba ko kufuate. Misusu bazakaka. Mesuka suka. Bino esikana bino ezali boloko. Esikana bino ezali boloko. Alibitra lobi. Plus na bino ezali boloko. Bosala nyoso boko kiko sala. Bapesa bino banzete. Bapesa bino ba machete. Boye bake boko. Esikana bino ezali boloko. Boloko pe ya angenga. Ndesika boko zala. Mutoko tika la gozala te. Mutoko tika la gozala te. Mutu nyoswa yibi. Mutu nyoswa bomi. Nangabu wa FCC. Okotika la te. Piche zate kukota boloko. Obo ningi. Tolobi eh. Na mini toyo. Tolobi. Oyo nyoswe koya. Eya. Me boko yeba kenzamba zali kolo. Tozui ba ange nyosu ya lola en tant que témoin. Radar nyosu to fongoli. Ba ange to yipsi ba botala na mabele. Moutou msou so akye bite. Akye yan desordre. Mabele ko, mabele ko melaye. Wala za ko yipsa ba to FCC. Ba ndekwa ni nyosu ape perde wan. Mabele ko melabino. E ko melabino. Na makamisi na bino. Bomo ni maboma na bino. Bomo komisangi ba soda na bino maboma. Woni ndezi ba zon kangamata. Ma kita nyonso bozo sale zaka zero. Bisika nyonso bokundi babilo kwa mabe zero. Bisika bokundi kundi babilo. Bamisilo bokunda wale to yebi deja makambwane. Bokundi nase ya mabele. Bozui ba, bozui, bozui, bozui machichi, bozui bilanga boche nikolo. To yebi nyonso. To yebi nyonso. Tozo denonse. Oya mabe bozo nyonso to yebi denonse. Tant que ton dénoncé, tu es ciblé, tu es en haut. Bon, ça va dans la bise, c'est mingi. Et Zanin, yo ma boune dans un mimon en même. Assemblée nationale, on m'a dit à Wanda Kunayo. On m'a dit à Wanda Kwakinga Katiko. Boni Boyoko. Hein? Boni Boyoko. Ouais, moi, je connais une bande de watch. Ouais, j'ai une. Ouais, ma boune de j'ai une. Tu sais qu'on est un nettoy. Quand tu vois l'élément en moulou bateau,
muluba mukalenga ukali muluba mfumo muluba kama tomo hotela to ele muluba mukala mulu mukala lumwana muju kwenzela rente to bali bima nyina chisamba chishimechi bima nyina bula bemwa kubwa kuina bwa kongwebo we ukatu hotela we mwina majani yos uranyi makongole tetu imanyina bwa kuina kong we mwimana wa mani we ukinga tujitujikijanga menen bashala bashala bafo bafo Oba di kombo ma depuis kala. Les amis, on commande sa mouton à Zaka. Le roi a le pouvoir. Hein? Le roi a le pouvoir. Hein? Yo qui mande fata ningani, aningani atamuki. Aningani te. Babundo so mimona. Babundo so kende. Babundo keyi. O komona kani sous ensemble wana te. Assemblée kaka yo soko yaki na ngona sak na yo. Ezani. Okomo sakane. Okomo lekisa. Ezani. Se tuto vandeli bino. To yeka na Kongo awa. Bubandi ko mwona Kongo ango. Bilanga na bino. Bafufu na bino. Kongo ango mbetu na bino. Bo sakane laga biso. Bo mwoni biso lo kona batapi na bino. Ezani. Boni boye kwa. Toba ninga na bino te toye kotika bino na mokilite. Batuba soufrere bele boyi. Deux ans. Oba akorde bino grâce. Oba pesi bino chance. Kebo teya ma boko kiko mi teya ma te. Lelobo ye communauté internationale. Communauté internationale. Bino mo lelobo ye communauté internationale. Lelobo ye communauté internationale. Lelobo ye kobouma. Bozo tumba, bozo piye, bozo yib. Voyez pas qu'une communauté internationale. Boukola boi boba ki chebeya. L'air bobo ma ki kaka chebeya. Voyez pas qu'une communauté internationale. L'air bobo mero si moukendi. Voyez pas qu'une communauté internationale. Hein? Voyez qu'on a télé biso, batene ya ver. Bozo la ki se biso ke, bino boza souk. Mounto zala ki souk. Ou atika ki souk, atika ki mandef. Pote ka abangi sabato. Mwana muke, meazo kozo wa elongi ya bamikolo, tiki suga, tiki mandefu, pwasa kana nabato. Alinga abangi sen, abangi se bisu. Bisu to banga ka isusu. Ha? Bisu esi to kufi. To banga isu kopolate. Kongole asi ya kufi. Abanga isu solo ya kopolate. Mutso asi ya kufi, abanga solo ya kopolate. Obino bo sali. Bo piye nyoso. Mbongo bo zui. Botiki batu babola, batu ba osale misala ba ose retrouve na elogote. Oye miso kongole nini? Batu ba osale misala makasi ba omone elogote. Kongola zo banga isute. Ataka tango bozo bete la tolo wane. Me, eri angoye bo kende. Bobo nde bako sala bino na katango wane. Ba wakane na bino mikolo nyoso oye. Bwana esikabo hokime la te. Oke no oke enze la mai. Oko kuta kuna atanya mabimelu ya tambua. Ye misi zonga kuna bazolu kayo kota boloko. Ezani. Bande kona toko ko li ate toko ko melete. E komi abino. Merci mokonzi amboka. Chabakar nyo suna mai. Yebisa armé na yo. Yebisa armé na yo. Police na armé. Basalamu salam alam. Tala lelo makambo yisalem. Secrétaire général et assemblée. National a convoqué réunion lelo na parlement na 12h mabunda pe a convoqué yayi mabunda ye tongo aye na 4h mabunda wana mabunda wewe mabunda mina ujina we ha katoya te mina makutama kulenga ja muchindu jao chindu kabu tombele nchi. Frango mina doze na ichi. Ujini bana bang. Uzo sakana na biso. Suto abane na yo. Mbongo ngozo waka ngozo. Sala kana ngoni. Biso to mwona kapasi. Pona yo. Suko mwoni omwoni pale di peple wana asamble nasyonal. Lokole kingakati. Mwona mwoni taku na yo. Fango liye mbongo zo liye ungire zo liye nguba. Olia biskuit. Bozo kende. Mabunda wozo kende. Tango mwamba wozo kende. Bino nyofu.
lunkamba le mbangu bozo kende bino nyonsu bino nyonsu groupe na bino wana ba mende tu toli ingini shubu zobati wasakani na biso tamula hii yo kanisi ata leloyo so yo komeni nga zo menasenga o kukanga o kukanga wosa la batu msuso ya wosa wo changa wapi gade ana kufwa na banga solo ya liwai na banga solo ya opolate yaka yaka butu yaka na moi okuta na nao waza na kati na ngayi ha so mwoni muta o ganga muta olo baboyi uyebe loko izolo bisayete yaka meka yaka te yaka na ba intimidasyon to kukuta na okoya muta olo na ana kati na okoyoka ko zonga bisunyi misunyi boyi bako loko tayo boyi boni boyi ko Jamil Mabunda kende kamata ba Bere Rouge kende kamata ba we akertu na bango na Assemblée Nationale wana kata akanga ba bureau bloqué ba bureau ezani ezani boni ko nyoko le peuple pona nini peuple baza ba umdu na bino te bozo peuple kongolo bo komisa mangolo kola ba sili na bino ah ata sili yango ele kina mututi e banda komela muntu makilati ezani ha toko bunda na bino tina suka bino bozo kota boloko arbitre le bini bozo kota boloko aw basi basengi sepe ya tinde le biso tribunal international bako bako tsere biso basare biso boloko musuna kongo bakiti sa chambre na bango aw po ba récupérer batinyoso ba mandefu ba nani batinyoso matame kwe ya boyezanga form boko kokende boloko osakana na biso bomo ni la peuple congolais ponani peuple congolais ba bana na bino bomo ni saka biso place kanu na yenetu njunu jumu kanene njunu wa samachi njunu mvwa neno njunu wa samachi njunu njunu kabututu njunu kabonzu njunu jumu kanene na shuba tu bakufu ilo lusa kanu tuho na uhotu tunutuna ile neno njunu mukodi. Merci beaucoup bande ko nanga bo comprendre ndenge lelo asali ko lobaboy. Po ezali na kati ya ko sale maboko ko sepela na ngote. General Katsongo sala musala. Sala musala malamu papa. Ozala droit ya ko sécuriser peuple congolais o asali ko luka démocratie ya solo o asali ko luka intérêt ya batu nyonso. Peuple congolais ko tika ba député na ya vota kité. Fo accompagner bango tina suka. Mabunda okeyi. Mabunda wazani susu te. Lombaka kanda kuwaneza ya yo. Lombaka soba depite mapona yote. Meka? Merci beaucoup bande konangai. Lobi premier ministre akenda kumona mkonzi amboka. Me mayeto sololi, me basololi. Toebi angote. Me botalaki, basololaki, bakutanaki panda inerjitan. Me nakoyoka basusu deformasyon msusu. Lunkamba wana nako bima na ye plus wana bengi kaka ipa mwilangi lunkamba boni kotoke kusoba ye bisho ko demisione te wana na emia zoe bisa yoga lunkamba yo ye biaji nangai nako demisione zote sele mbingai na ama kasi akusai sute lunkamba osyo lembi papa sala nengeri luamba sala demisione. So ki oboyi ko demisione, oko tika la premier ministre yanda kuna yo kubanda ko jere ba so so kune na bambwa, na mabata na banyama kune pana yo. Me lokole nzoto na yo sekei, demisione papa. Toko lemba te peple kongole, to tika la zela moko to simbana. Intimidasyon nyo sezo ya eza ya suka, demonstrasyon ba tefse seba komo sal, eza ya suka, bansu na makasite. Toza la mobilize. Nzambo alikolo kitse suma anja pesa biso makasi. To chase milimu nyo seza na Kongo oyi. We lingi bandeko na biso ba bongate bandeko na biso ba zaye komo na pasi. To zana bino tina suka. Dota anu kwate mwenu ikolo. Kashima kanu suika kakukulu, kakulula bonsu mena mafia mine mchimu. Miyibi. Batu nyosu ya mafia sifle kanga bino. Elle aime bien sabino zot. Elle aime bien sabino mi chopo. Akangashi bantot. Et ok, arbitre.
Olo binin, ekwa yisa bino. Ekwa yisa bino boloko. Mabunda na sanctionne yo. Na carton rouge. Omone yango. Ole kisi. Premier ministre, yayo yango yo. Tambo mwamba, yayo yango yo. Ba onyo sa FCC. Obo tika ni kote yangambwan. Ale, yabino yango yo. Yabino boko suka boko bota matoyi. Merci bande konangai. Tokomi na suka ya mission yabino. O yabino azali ko tomboka koloba, azali arbitre nabino ya peuple. Na sengi nabino bo sabone na chaîne nabino Elite Télévision, Elite Télévision. Merci beaucoup na yibi ke bozala ki ebele na sima ya bitando nabino pona kolanda nabiso. Merci na confiance bozali ko accorder ngai. Nzamba lola abate la Congo, abate la mokonzi ya mboka, abate la peuple congolais, bakulu na nyoso bazali ko bundisa bande ko na biso, nzamba ya kutana nde na bango, mboka na biso ekozala na kimia, tokobanga eloko te, tokosila na banguna, tina suka, nzamba ya pambola bato bazalaki na regi, comme ndeko Gaël, na ndeko Miguel Ange, bango nde bato basali boye, pou ete ke bilili oyo ekomele bino, sans oublier camarade nanga intime, ndeko Omo. Na pesi pe bambo tebele, merci nzamba batela ba congolais nyonso bozali le banda mboka bitumbe zali makasi metozo bunda yango bakoko kabisote fachia za ya nzambe nzamba batela bino tokutani mukolo mwalobi bo merci beaucoup. Ekanga bino miyebi bozokota boloko merci.